Maintenant, je sais. Toi, esprit de mort, quitte cette corps. Toi, esprit de mort, quitte cette corps. Nakeba. Oh. Et ça, t'as pris le souffle. Là, pour soi, t'as pris. Ce qui va tirer l'homme est sens. Et ça, t'es là, tu n'en sors. Il va s'en parler. On dit que, quand t'as l'eau, on dit que ça, t'as l'eau. T'as l'eau, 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 na kombo ya mokeli ya mbwa Yesu Masia na zongisi bango ebeta retu eswa binomoko kene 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 oh yes yo oyo zoloba na mnokoyo na kati yo shuzmo ya liwa mabele efungwa maeme la bino ono de Jesus na kozela te na kombo na Yesu Masia mokeli ya nyoso ma belle fungwa maeme la bino soki ndako na esi la kana sama belle mbelo longi ete soki ndopo mae opikisa ye na sida ya mutuka tokomi saki ye mpoa opikisi ye papa omoni bilo konyo so ba zoti ndo message ko pikisa ka importe mutuka ok komi menace menace publique. Ok, viens ici, viens ici. So, il y a un message, na bixa batute. Bande ko balobi, balobi, na simba, bino na bixa, bino te bozonga. Boko ko tele mabokei. Mama lobi to zoke dete. Atuka, mamo shala bayate. So, bino bozibo bomiye deja. Bomiye? Ok. Alliance. Boyana yawa. Ngai sikoyo atanke représentant ya oyo babengi la vie. Liwa na bimisi na kotisi bomoi. Lelo na kotuna ngai te. Eh musala na ngai yawa. Musala tumbanda kwa papa na ye. Il fallait que soto soit sacrifice na mwana oyo. Yango na lobi alliance yon so eza détruit. Alliance yon so satanique na baby si yango. Olingo longo bilamba pona ngai. So ekosala ngai nini? Siko ozo lela ozo bimisa maya mesu. Longo la bilanga. Longo la bilamba. Obomi kwa kwa nini? Obomi kwa kwa nini? Na bomi nini? Na bomi mbwa na bino. Na zama be. Bino bo komisi mutu mbwa. Mbwa na bino na kundi yango na seya mabele. Na kundi yango na seya mabele. Na kundi yango na makila na Yesu. Na songa na ye. To tia ye na sinja na koko na ye mfumu. Tika to songa na ye. Pardon. Bisika batia yo na tonga lelo na bimisi yo. Pesa nga ya me ya nzoto mnene. Amen. Bisika batia yo na lobi na longoli yo na plus one. Amen. Na kombo na Yesu Masia. Amen. Pardon, pardon, to soba ye. Pardon, na bondeli yo. Kopeta ka mupanga te. Osimi mupanga. Kopeta ka ite. Pardon. Mupanga izani. Epe. Ok, moi, flèche. Épée. Ok. Nasimbi Mupanga. Explique-moi, Mupanga, wana est-ce que tu as dit? Pardon, moto. Moto. Otumbinda kuna yepo. Yes or no? Otumbinda kuna yepo. Ok. Maintenant, na symbolique ma boko nangaye.
na pelisi moto partout. Moto etumba bino. Moto ezikisa bino. Moto ya zamenanga etumba bino. Moto ya molimo mosantu etumba bino. Au nom de Jésus. Na longoli paralysie, na longoli liwa, na longoli tension. Bino na kundi bino na se mabele. Mabele melabino. Et au nom de Jésus.